Shalom, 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 et balandignon, soit émission temps de victoire. Shalom, peuple de Dieu. Shalom, Navanda Puskabuzale. Shalom, shalom. Qui na mokondi Yesu ebila bino, et à la partage ya bavina bino. Et le dimanche, le 7 février 2021. Nzambinanga a Pambola bino. Nous sommes dans notre émission, les temps de victoire. Avec votre humble servante, pasteur Kosima Ituka Irene. À votre côté, à votre banda, toujours quand on musique ya talela ye, na kati album ya J'aime l'éternel, album de pasteur Kosima Ituka Irene, J'aime l'éternel, toujours chanson moko ya talela ye, nde tozonga na émission na biso. Alléluia. Que mon Dieu vous bénisse. Natalela kaye parce que bon moi nanga saye eze ilorote. Natalela kaye parce que ma vie, mes combats, eza combat ya nzambe wana bomo ya zaka pona kolongisanga azo bundelanga butuna moi nazo longa yenda azo batelanga yenda za mobundi molongi donc na bitumba na yo talela ye komisa makasi na yo komisa molobeli na yo komisa likia na yo azala nyonso pona yo azala makasi na yo azala likia na yo azala elonga azala bozwi na yo azala molobeli azala nyonso tu pona yo parce que soko komisi ye nyonso pona yo nyonso ya yo pe kobonga. Alléluia. Aza bozwi na ngai Irene moninga talela ye makasi na ngai anoba oyo balukaka ye na solo mobateli na ngai Yesu nzamba pambola bao nyonso bakolanda video oyo talela ye aza makasi na yo talela ye aza lelikia talela ye aza lesengo na yo komisa ye nyonso mpo na yo akobundolo bitumba yo kolonga parce que aza molongi bitumba nyonso abundaka ye alongaka kaka bitumba etelemeli yo talela ye makambo ezosimba te talela ye nyonso ozomona ekomi noir talela ye aze yano bao balukake na solo soko ozoluke na solo aze yano aza mobateli akosalela bolamu moko te na se na moya kosalela yo aza nzambe. Natalelaki mokili natalelaki baninga nazala dessus natalelaki famille badesevanga ba propre frère nanga ba sœur propre famille nanga badesevanga mais ntango natalelaki ye makasi nanga atikala kodecevoir nga te mon déception epa na ye ezalaka te existaka te. Alléluia. Yesu makasi nanga nde makasi na ngai elonga na ngai ukaka ye na solo mobateli nanga papa eyanoba oyo balukaka ye elikia na motolobi akokufa ebele batalela bato batalela baparent batalela bana batalela bayaya batalela baleki bazwa badeception batalela mbongo bazalaki nango lelo ezalaka lisu te mais elikia na nzambe ye aza mosungi mpe mokeli mokonzi achangeaka te talela ye bien-aimé talela ye kaka yene ye aza mobateli na nga bongo yo nani abatelaka yo ukaka ye na solo mobateli na nga. Nous sommes dans l'église la puissance du Saint-Esprit ntango yo ozoya na 9 rides de portière kuna ozoya kokuta kimia o mokili akopesa te nzambo ya bomoi nzamba masako te me nzamba tikotaki nzambo asaka bolamu na baoya ye. Alléluia. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Irene Kosima Ituka TV kuna oyo okutana nzembo oyo moninga mobateli ya mabota Yesu
nanga. Mobundi molongi ya ba oyo batale la kaye. Mobundi molongi ya ba santu o bachela ye likia. Mokile benga kinga kufa lobi. Mokile lobaki oyo yo ako vivre te. Bazolingana kufa po basepela melelo na na bomo grâce entendez. Misunye bota na mkuwa na ngai. Makila ba changea ba tia makila ya sika. A changea vie na nga pesa nga sans sa vie parce que nzambe. Talela ye bien aimé. Oh bataleli ye. Yo mutozo bela ba déclarer talela ye. Lobiko kolanda yo. Aza mobateli na ngai reine bikisa ngai. Alléluia. Et yanoba oba sale la cahier. Et yanoba oba sale la cahier. C'est Dieu là. Le Dieu du ciel, le Seigneur des Seigneurs, le Tout-Puissant, le Créateur. Auquel na lola pe mabele. O ya pesa ke singo. Apes aza papa ya ba oba zani baboti. Akoma mama ya ba oba na ba mama te. Aza yaya ya baleki oba zana yaya te. Aza esengo oyo mokili ekopesa te. Nzambe nanga apambola biso. Notre mission c'est le temps de victoire. Le temps na thème na biso Jéricho était barricadé et fermé. Les jours-là, il était devant les enfants d'Israël, mais aujourd'hui, il y a Yonanga. Jéricho était barricadé et fermé devant les enfants d'Israël. Toujours dans notre texte, dans Josué chapitre 6, verset 1 à 5 verset. Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. Personne sort et personne n'entre. L'Éternel dit à Josué, vois, j'ai livré entre tes mains Jéricho et son roi, ses vieillards soldats. La troisième verset, faites le tour de la ville, vous tous, les hommes de guerre, faites une fois le tour de la ville. Tu feras ainsi pendant 6 jours. 7 sacrificateurs porteront devant l'arche 7 trompettes retentissantes. Le 7e jour, vous ferez 7 fois le tour de la ville et les sacrificateurs sonneront des trompettes. 5. Quand ils sonneront de la corde retentissant, quand vous attendez le son de la trompette, tous les peuples pousseront de grands cris, alors la mirage de la ville s'écourera et le peuple montera chacun devant soi. Amen. Bien aimé, Anna Jéricho, Tamba Pambola yo, Maman Nacha Shalom, Maman Nacha Mola. Awa devant le peuple d'Israël. Alors, Jéricho était barricadé et fermé devant les enfants d'Israël. Jéricho ezalaki ya kokangama liboso ya bana na Nzambe. Jéricho ezalaki ya kokangama liboso ya bana Israël. Bayebaki te nini basala. Mais lokola bazaki na Josué oyo azali kokamba bango azali kotambola na bango. Notre Dieu du ciel a ipesi ordre. Alors yebisa ba sacrificateur. Bazwa trompette na bango. Babanda ko tourner na Jéricho. Une fois, 2 fois, 3 fois, 4 fois, 5 fois, 6 fois, 7 fois, bien aimé. Jéricho les a qui mire. Oh, baluka qui est kouya. On a 7e fois, va tourner pendant 6 jours. Na 7e jour, il y a 7e fois, trompette et va sonner trompette. Bana Israël va pousser ba cri de joie. Jéricho les a qui a mire. Mais Jéricho ya lelo eza mérité. Jéricho lelo eza ba problème o eza na yo na ngai tozo mema. Jéricho lelo eza problème nini yo eza na ngwe koma Jéricho. Jéricho eza libala wana o ezo vanda kimia te. Ozo vanda kaka tiko vanda. Jéricho eza maladie wana o ezo esike vande ko kakasu ko déplacer te. Jéricho eza ba problème oza na ngo na famille. Jéricho eza stérilité oyo elati yo ekangami yo. Jéricho eza chômage. Jéricho eza kozanga mukanda.
Jéricho eza kozanga kimia, Jéricho eza maladie, Jéricho ezali problème oyo ezotambola nango. Alléluia. Bien aimé bana Israël pe bakutanaki na Jéricho. Bana Israël oyo babengi peuple de Dieu. Bana Israël oyo esika ya Yesu abotamaki mokonzi na bakonzi. Bana Israël oyo bazwaki ngolu. Mais bazalaki na problème na bango ezalaki Jéricho. Il faut mira Jéricho ekweya po bango baganga victoire. Il faut mira Jéricho ekweya po yozwa kimia. Shalom maman Chantal, que Dieu vous bénisse. Il faut mettre Jéricho ekweya po yozwa kimia. Jéricho eza problème oyo wane comme enfant chéri. Babisu babala bavivaka kimia yo kimia ezalaka te. Okoma komituna o mobali nini ona bala. Okoma lo bana boma libala ngona kende me moyo kende zato bina vanda kaka soni. Ezala ba mingi bavanda na mabala pona soni. Ezala ba mingi bavandi na mabala pona bana. Ezala ba mingi avandi esiko ya zali po azotala kaka batu bakoloba. J'ai pas le choix. Non non non, ozana choix. Jéricho na yo eza nini bien aimé. Mukolo wana ezaki bana Israël bazaki na Jéricho na bango ezaki miru wana ya munene fo ekweya. Il faut miru wana ekweya po bana Israël baganga basepela. Mais bayebisaki bango 7 fois. Pendant 7 jours. Pendant 6 jours ba tourner, ya 7e jour ba tourner une fois après ba sonner trompette. Yo sonaka na moment nini. Olobi te nga problème na ngai aussi eleki. Tant musu yo sonaki trompette, 7e jour ekoka kite. Tant musu yo sonaki trompette, 7e fois ekoka kite. Tant yo sonné trompette, moyen Jéricho ekwe ezate. Bien aimé, problème nini o eza Jéricho na yo miri no Jéricho eza nini bien aimé. Eza ba mingi bana ba mira Jéricho. Apeti ako vivre ceci là. Soka tali famille abotamela bi famille openza na yaki osala nini. Yango ekoma Jéricho na yo buka mira Jéricho bien aimé. Nini eza fermé. Parce que les jours là Jéricho était fermé, barcade est fermé. Lelo vi na yo eza ya kokangama. Eza encerclé puis eza fermé. Luko buka ngo po kota na kata ba promesse nzamba pesa yo. Bukango po simba bilaka. Ba pesa yo bilako tabolaka nango ezokokisa mate. Est-ce que ozo tourner malamu bien aimé? Tout ça l'examen de conscience. Au vende bandi komi tuna pona nini ezotambola te. Na sala nini po vina ngekende liboso te. Na sala nini po libalo na vandi na mona kimia te. Est-ce que kiti wana yo vande les alaki ya yo? Est-ce que kiti yango tuna ki volonté nzambe bien aimé? Est-ce que obala qui peut prouver batuke na bali? To obala qui peut balobi Marie aimez vos femmes, femmes soyez soumises, homme quitterait sa cachera à sa femme, il devenait une seule chair. Alléluia. Bien aimé, tant yo moko zo vendre misiko yo vandi na kiti wana musala. O vandi yango po sala nini? Ozo sala nini wana lobi te na vandi awa obotola na maboko wa mutu. Tozalaki destiné na yo nzamba lobaki yango. Mitala pona nini eloko na zo sala ezo simba te. Soki eza ba promesse nzamba pesa ki yo. Eloko wana osali yango ndenge boyoka na nzambe. Bien aimé kanga motema zela 7e jour ekoko sonner trompette. Mais soki osala yango contre volonté nzambe, zonga kende kosenga bolimbi c'est pas nzambe. Zonga kende koyebisa nzambe non na lingi na repenture. Va kende ko se repenture kuta na nzambe loba non. Na lingi na koma mwasi ya sika, na lingi na koma mobali ya sika, na lingi Jéricho na nga ebukana. Mira Jéricho ebukana kate kaka pozo ganga. Mira Jéricho po ebukana ezaka na ba principe bien aimé. Ba principe ya mira Jéricho ezali bo tourner bo yebisa ba sacrificateur ba tourner pendant 6 jours 6 tours na 7e jour na 7e heure 7e trompette là ba ko sonna ngo na 7e jour wana nde bana Israël ba pousser ba cri de joie mira ngo ekokweya parce que mira wana po ekweya faut na ba principe malédiction za ngo po ekweya faut ba principe et puis faut landa ba principe ngo à lettre. Alléluia. Il est même mira Jéricho. Yo Jéricho no ezani. Bana Israël zaki miru wana ya mulaye bana ko luke koya. Mutuso Jéricho neza maladie o bande vanda na nzoto esila kate kenda kate. Mutuso za kufa o ekotela bango na famille chaque année faut ba perdre.
Jericho no eza nini mobali obala ya lokuta kosaka lokola zopema ndenga respiraka ndenga kosaka Jericho no eza nini mwasi ya lokuta obala akosaka ndenga zo respire Jericho na yo eza nini bien aimé eza libala oyo ozoluka nano ozwi te Jericho na yo eza nini eza mosala oyo ozoluka ozozwa te Jericho na yo eza nini eza bana oyo ozoluka nano ozwi te bien-aimé lelo nga na yo tokota tobuka Jericho mira Jericho il faut ekweya kweyisa mira Jericho soki mira Jericho nano ekwei te moyo vivre babonheur oyo nzambe alakela yo eza te bapromese ya nzambe moyo ekoka eza te okoya kokanga lokuta oke nano akosa te bien-aimé soki akosa Adam te akosa Eve te soki akosaki Abraham te na bapromese akosaki Jacob te soki akosaki Isaac te eske kokosaka biso mibale bien-aimé aza nzambe soki lelo bakambo nyonso ezosimba te parce que Jericho no nano ekwei te ozowelile ekweya na baforce na yo zela ntango nango bien-aimé yo oza na posa libala wi balobi age ekei zela ngonga na yo okobala mira Jericho ekokweya zela 7e jour zela 7e jour obeta 7e trompette parce que trompette wana fo ebeta kaka na 7e jour na 7e jour ntango ozobeta bazotourne wana mira Jericho ezokweya elingi koloba 7e jour na yo lobi nga naza na relation na nga malamu na nzambe omitali lobi nga na nzambe toza na relation ya malamu nga naza na problème te na vie spirituelle na problème te na bato nalimbisa bayini na nga nazaka na problème na bango te nabotola libala bato te nasala mwana bato mabe te nayiba eloko ya mutu te na mosala oyo nazwaki yango na befort na nga na nzambe asungaki ngai tangu yo ozosala bongo yeba yango ke nzambe azosala elo makambo mosusu tangu yo ozosala bongo yeba yango ke Jericho no ekokweya ekobukana bien-aimé Jericho no eza nini maladi oyo ekoti na ndako oyo lobiko ezokota te Jericho na yo eza nini bien-aimé Jericho na yo eza nini bien-aimé Jericho na yo eza nini eza famille oyo oluka tozala na kimia me kimia yango ezozala te Jericho na yo eza nini eza stérilité oyo evandi ezu esika Jericho na yo eza nini eza lokuta oyo mesana nango meme yo mosali na nzambe oyo ozolanda nga babengako servante babengako serviteur mpo na yo lokuta ekoma lokola mai ya komela soki okosi te ozwaka kimia te soki okosi te ozalaka lezi te mais non le père de mensonge c'est diable ntango yo ozokosa tout le temps c'est kokoma mwana ya satan parce que mwana nzambe fo akima lokuta mosali na nzambe ozolanda ngai yo lokuta mpo na yo soki okosi te okosaka ndenge ozopema eza Jericho lukobuka ngo kweyisa mire wana Jericho kweyisa lokuta wana oyo lere nyonso na monoko nofo masonge ebima mpo ozala na kimia Jericho no eza nini lolendo oyo olata na nzoto yo kaka boye mapeka kaka boye poleti likolo yo mona kondiro oza na somo leki bato nyonso non kweyisa Jericho ya lolendo orgueil eza ya diable eza ya nzambe te parce que la Bible dit azaka wana mpona bahumble Jericho na yo eza nini yo moto oza na Jericho lingo kobuka Jericho no fo ebukana soki mire wana ebukani te moyo okende ozwa or na badiama eza na kati kuna eza te soki nano obuki Jericho na yo te shalom mama Brigitte nzambe apambolo mama chérie soki nano obuki Jericho na yo te mire wana soki nano ebukani te mpo yo koto okende ozwa makambo eza kuna na kati bien aimé okotikalaka kobuka Jericho mira Jericho te mira Jericho ekotelema kabwe pandaka nano otiki lokuta te yeba yango kozala na kimia te pandaka nano otiki kona mibala batu te yeba yango libala ekoya te pandaka nano otiki lokuta te okopambwama te pandaka nano otiki sorcellerie te bolamu oyo ozolukela ndo ekolando te pandake yo motema no wana likundu nano osila te ofungola motema te oyamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi bolamu oyo ozoluka ekoya kozala partage na yo te parce que notre Dieu aza mwanga na motu te mpo akosa aza mwa abitendi te mpo vando bando changeaka ye baforme bien aimé Jericho na yo eza nini buka nano mira Jericho na kati kuna nde sika babien ezali na kati kuna nde sika bolamu ezali na kati kuna nde sika libala kimi ezali
na kati kuna nesika mai na bomo ezali, na kati kuna nesika esengo ezali, na kati kuna nesika kozwa kimia o mokili ekokopeso te, na kati kuna ne nyonso ekokokisama. Alléluia. Bino bino ozoluka pambwama, ozala ngo kutu ya malonga te, batu bazwaka nanu kimia te, kaka mukie wana oza nango. Batu bazozwa kimia te, yo kati nzamba zazoma po pambolo lisusu. Tangu yo kozwa po bando niata bato. Non. Ezozela ngonga 7e jour. Po osonner trompette. Po bo crier, po pousser ba cri de joie. Cri de joie ko ya na 7e jour. Pendant 6 jours, il faut tourner. Ici, Israël, 6 jours, 7 fois, il faut tourner. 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 Luka na nzamba bomoi. Luka délivrance à solo. Luka nzambe o ya solo. Luka délivrance ya solo bien aimé. Ce qui n'a pas commis délivré te. Ko luka te ko banosala musala nzambe. Mosali na nzambo yo zolandanga yo moko za pe na besoin de délivrance. Mi tala vanda banda ko tala vina yo binini ezotambola te. Est-ce que le couteau nga na otambola nango yango pena na za dini ya kozala mwana nzambe? Pona ke no salela na benga mosali na ye. Soki yango te lukana no délivrance ko ita no mira Jericho. Soki mira Jericho ko ite mo zo ba or na ba diameza na kati ezate. Yo ndefo ke no zo possession ya ba vieilla soldat. Ya roi na ba soldat na ye yondo kozwa possession po zwa ngo fo mire kweya soki mire kweite okozwa te. Alléluia. Bene me kwesa na bo mutu na yo osaka trobo mutu nzoto trobo nzoto kwesa buka na nano mi buka nanu loba no na buka ni Yesu na kitinga na lingina sila yo banda ko sala bo mutu na ngai rene buka na bo nzambe na yo bando sala ba mona ba fruit d'esprit pananga ba fruit ya Saint Esprit soki ba fruit wana ezate mi buka na no Jericho wana lo lendo no wana comme mira Jericho comme obstacle pona batu mosali na nzambe betera batu mabaku tout le temps parce que comme obstacle. Tango bazo talo lokutano tali meleke bele doki bazo kokate za mir buka mirwana pour que nous avons possession bisiko babongise libino bana Israël ba kokota kuna na kati te ba bona kembo sa mire ko ya fo mire ko ya nanu pour bazo possession. Mais les mesoko obuki nanu bo mutu na yo te mo zo possession na makama molimo ezate parce que makama molimo etambola kande mo na ya musunite na ki musuni soko lobi na zada defo na molimo poza makasi la makasi na molimo na musuni fo bana na ko za makasi na molimo. Alléluia. Kolisa na molimo na yo komisango makasi matisango na nwe mata matisa dose na yo ya compréhension spirituelle matisa dose na yo ya compréhension ya koyeba makambo ya Nzambe matisa dose na yo changer makambo na yo olobi tenga na lingi na bota na posa na bota. Oui obala te sikoto luko bota ko bota na nani okobota ndenge nini ba marié ni mbake na kosenga Nzambe mwana papa pesa biso mwana. Ce qui y a qui n'a coup, l'occasion kana qui t'est commis, oui, autre chose. Mais au vendu au célibataire, aux autres commis, au bar, aux autres kana boté les cas, moi, mais c'est très dangereux. Bien aimé. Makamba mikie, oh, la fidélité. Est-ce que nous avons pas makamba minene? Non, bako opeso no confiance makamba minene, c'est pour ya mikie aux fidélité. C'est que ya minene koza la pure. Oh, koko supporter te. Succès ka ya mukie ya ka mwa 4 batu soki 5 batu oyo zaka liboso na bango ozokoka ko supporter angote. Est-ce que Seigneur a kopé 100 personnes 200 personnes? Non. A opeso c'est la capacité na yo buka mira Jericho bien aimé. Mira no Jericho ezanini. Eza ba lien o ya famille ba déclaration buka ngote. O buka ngondengeni na ba prière. Parce que trompette tu wana ko beta po yo sonner o tourner cette fois. Et ça, les bons délits, bien aimés. Trompette, tu as les bons délits. Pour ça, la bande ko ça papa lo binga moko na kokakate. Na sala be fort na ngamoko. Na sala be fort pona tika mabe. Mabo na zo linga na tika yango na zo sala. Bolamu na zo linga na sala na zo kokate. Na comprendre que na kokoka ngoka na lisunga molimo mo santu. Yebisa molimo mo santu sunga ngai.
Saint-Esprit sungangai, aza papa, aza wana ko sungayo, loba sunganga na kende liboso, sungangai bolamo landanga, sungangai eloko esimba, sunganga lokuta na ngesila, soki na kosite na pe makakimia te, na journée so na kosite na ozwa pongi te, eh bien aimé. Et puis aux escrocs spirituels. So bando parlant langue Dieu bokuta na kananzambe. Mais le côté zayo, sorcellerie yondo tambola kanango, mozo ye église kwa mvute na bana batu. Mote mano ane tondi tellement likundu. Mozo luka bolamo elando bolamo eko yate bien aimé. Bolamo yake sika salitete. Et si comme olili ezali, polende fwe yana liboso, éclairé après bandio sala. Nani anga kokolo babi monazo yamba mo kondinatike na sika salite non. Il faut préparer. Préparer na mote manayo. Bukango nanu Jericho miri wana oyoko ozanango buka. Buka nanu miri wana po okota na bolamo. Buka miri ya motema ano yo zinu kakapona batu. Yo li pambo lia batu epano epesa kokanda. Omoni mutu na mobali ne couple nkutu esimbite o esimbite me babalani. Me yo mutu esimba katile lo libala te. Oye kuta bongite te abongite meza ya ye ya zanango me yo zanango te. Ya yo biloko batu basala ka esepelisa kote yo no sepela na eloko te nyo soka teza kamabe. Non bien aimé. Wana za molimo nzambe te. Molimo nzambe fo sepela na ba oyo baninga bazanango. Na tangu na ngonga no peka ko batu ba ko sepela na oyo sui. Alléluia. Te buka Jericho bien aimé. Jericho eza barcade fermé. Ce que za yo moko lobi nonga moko na ngina mitika bomo inanga mo bumbe pa nzambe. Na buka na no Jericho oyo eza barcade fermé. Olobi non azo buka Jericho a stérilité na nga yo mwasi ovani na libala. Oyo bokeba ba minga balobi yo pona yo esili. Loba lelo non azo buka Jericho mosala na nzambe mosala ebisinga na buka Jericho. Lokwa na zana libala na nga nazo buka stérilité fo buka. Nyoso yaka na makanisa yaka na mutuna kondima par la foi. Tia kondima bien aimé ko simba. Oyo simba kite na 2020, tia kondima na 2021 ko simba. Oyo simba kite na 2020, loba na 2021 na ko simba ngo epi na nko. Oyo bonga kite na 2020, loba na 2021 ko bonga na kanai. Parce que nazo buka mira Jericho fwe kweya. Mira Jericho ba buka ngo na mabolongo. Buka mabolongo na se mama. Buka mabolongo na se papa. Yo mutu na mobali oko aza impossible. Yo mo komo soko vandi lobi na zakana demo na zakana mobali. Mobali lobi na zakana demo na zakana mwasi. Buka mira Jericho eza bizale liwana mabe yo za nango. Mira Jericho eza ba problème o ezolanda yo. Mira Jericho eza épanouissement o yo zwaka te. Oza kepanu to za kaka ngwase tout le temps. Eza mira Jericho o yo fo buka. Okoma problématique même ndengo sambela ko pesa ka 10 000 francs de ça mais ozaka na kimia te pona yo bibali bayaka basimi njela bakei pona yo basi bayaka basimi njela bakei pona yo sengo batu bamona ka yo mona kanwa ngote yo pona yo nyuso za la kama be yo pona yo nyuso za ka rose et za ka noir pardon buka mira Jericho po bando mona rose pona yo bisika batu ba oloba nini ngo toko ko sala ngapena nde na zaboye ngapena non bien aimé buka nanu mira Jericho eza bizaleli no wana mabe oyo oza nango oza na ba comportement ko eza impossible oza mutu mosengeli ko vana batu te oza mutu me falo vana na forêt équatoriale kuna na ba gorille parce que on se comporta comme mabe. Buka mira Jericho yo moko yebi yo mtoto na ndanga mira Jericho no eza nini eza maloba no mabe oyo zaka nango envers batu oza wana yo maloba lipambo lebi mate na monoko no kabila keli mabe oliko lakela bana batu mabe alakela mama mabe ko mona kimia te mira Jericho buka ngo nano po omona bolamu yo zo lakela batu mabe me yo moko ezozongela yo parce que eza so yo zo bwaka likolo ezozongela yo tango zo lakela batu mabe mabango ezokangamela ka yo moko alléluia. Lakela ka bana batu malamu. Lakela ka bango bolamu po bolamu comme partage na yo. Lakela ka bango bolamu ko bandolanda yo. Lakela ka bana malamu. Linga ka munoko no ebimisaka kaka malamu. Linga ko pambola ka baninga. Yo linga ko pambola baninga te yango yobi mo pambo mwezate. Yo linga ko bolamu baninga te yango yo pe mo yo mona bolamu ezate. Batu weba lo bolamu no ya te lo baka mabe na yo parce que yo lo baka mabe ya baninga. Mwana openza aza kindumba
mais bana na yo moko owela ka kolongola mabaya tsombokile eza na liso baninga bongo yo moko ebela libaya wana eza liboso na yo. Buka mira Jericho. Buka mira Jericho. Mira Jericho eza ba problème o elandaka landaka eza mira Jericho fo bukana. Fo buka ngo pozwa possession ya biloko eza na kati. Lokola mire eza mula eza ya kokangama soki yo buki te moyo ozwa possession eza te. Olingo ozwa possession ya libala na yo. Olingo ozwa possession ya kobota na yo. Olingo ozwa possession ya santé na yo. Olingo ozwa possession likolo bana no buka mira Jericho. Fo mire na nwe buka na. Ndesi moko koto zwi possession likolo ba roi na ba vieillard soldat. Buka mira Jericho soke buka ni. Badana no komi boka mi buka yo moko mi bongo la nanu banda komi buka mira Jericho eza comportement na yo. Banda komi buka. Olobi te na kita na no ponzamba tombola nga tango zo kita ka nzamba otombola yo. Natika na ko shina natika na ko bima na mibali yo na shinjaka mibali na kanga na makolo na nga sizo na vanda na zela boaza ya akoya bien-aimé. Akoya bien-aimé. Mi buka nanu buka na. O mi buki. Mama Josephine nzamba pambola yo mosali na nzamba. Mi buka. Mira Jericho eza ba comportement no mabe. Oza telima bizali mabe, telima makam mabe. Mozo luka lipamboli ekoyate. Bana Israeli po ba kenozo ba or na ba diamant po ba zo possession na kata Jericho. Ndenge zaki ya kokangama fo ba buka ngona no mire kweya. Soko ko isi mire te ko zela bolamu te. Lubana na ko kwesa mire, buka na no mire wana le bolamu e bandolanda yo bien-aimé. Olobi nganye na zawe banana banda te. Yo lingaka ba betelo maboko, yo betela baninga maboko te. Olingaka ba kumisa me yo kumisa ka baninga te. Olingaka ba pambola comme yo pambola ka baninga te même bana baninga. Yo pona ko bana mutu nzamba pambola yo eza kilo. Yo pona kaka sia ye kutu. Bango kutu. Oh soko bandi kutu ko tikala ka ko pambwa mate. O ko tikala ko kene liboso te. Vino ko tikala kaka bongo bien-aimé. Bukana no mira Jericho oyo za nango bizale lino mabe. Oza tellement na sale caractère yango moyo bale ezate. Ndeko mobali yo basi bakima koza maloba mabe. Soko funguli munoko lobi wana poubelle bimi wana donc grave yo bimisaka venin. C'est pour cela vino ezotambola te. Oza mukonda manque respect oza kana muto yo respectaka te. Dele meza mira Jericho buka ngona no pozwa possession. Bazoka possession bongo te. Soko lingozwa possession fo bunda olonga. Buka na no mira Jericho oko comprendre que stérilité wane ko kangabisa ka ekende yango moko. Buka mira Jericho ko comprendre que non célibat a momo ko kangi bisaka siminzela ke yo bali pilo. Buka mira Jericho oko mona ke gloire oyo yo zakana ngo posa ba olati ngo na mapeka ba tomboli yo. Buka na no mira Jericho eza lo lemu na yo wana. Yo soko fungoli munoko lobi. Yo otumbaka mboka. Jamais ya na mayo boma moto au contraire oya ka de sens pour opelisa ngo lisuma kasi. Alléluia. Bien aimé, buka mira Jericho. Jericho devant les enfants d'Israël était barricadé, fermé. Et c'est là qui va problème oyo zanango ngano to zanango. Et c'est là qui maladie oyo zanango ngana zanango. Et c'est là qui va problème ma famille ba lien oyo kanga biso. Mais tant ba buka qui va qui possession na kati ya biloko nyonso za ikole loko ngwe ko bouger te. Bien aimé, tant ozo buka mira Jericho. Ba moko zu possession na kati ya famille na yo. Et ça automatique. Tant que vous avez mira Jericho, mbala moko zu possession na santé na yo et aux automatique. Parce que yo ndo komi ko contrôler. Que na nzoto o ezana loko mse ko contrôler te kakanga. Mais tant que vous buka mira Jericho, mbala moko zu possession na libala. Mobali ya malonga mwasi ya solo ayaka te aye oya kolingo na bolingo solo. Bien le temps ozo buka mira Jericho, ozo zwa mbala moko possession ya bolamu ekoma partage na yo. Mais pendant que mira Jericho tana ya kotelema, ozo possession ya eloko te. Libala ozo luke ko yate. Koboto ozo luke ko yate. Bana ozo luka bako yate. Musala ozo luko ko zwate. Ozo luka okoma bonne santé ozo luke ko yate. Parce que mira Jericho tana ya kotelema. Bukango obota bana moko butu pasi te bukana no za mira Jericho eza miri bukango pour vivre bolamu bien aimé
bana moko matoi mangongi bano penza oh bana ndenge nini na bota la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ezaka na chagrin te lipambo lio utaka epa nzambe etombolaka mutu evwamisaka mutu epesaka esengo soki yo ozwi bana lokola bazaka lipambo lio kuta epa nzambe ya yo ekoma au contraire eza mire ya Jéricho yo fo buka parce que bano baza lipambo li nzambe alola pesi ngai bakokozwaka nga mutu te bakokopesa nga pasi te au contraire fo basekisaka nga mais yo okoma kolela eza mire ya Jéricho kota buka dinda na mozindo ya mabondeli yebisa nzambe loba mire ya Jéricho na nga eza nini bien aimé yo ozolanda ngai yo moto oyebi mire ya Jéricho no eza nini mire ya Jéricho no eza libala kota buka pozwa possession na libala na yo mire ya Jéricho no eza maladie yo moto wana mbeto pito lobi biso balakela biso maladie opene ezaka ya famille yo moko tokomisa ngo maladie chérie oh maladie na ngai wana belaka te tension na ngai nabelaka cancer na ngai okomisa ngo ya yo chérie buka eza mire oyo etelemi eza mire ya Jéricho fo ekweya mais kokwe mire ekweya ezaka na baprincipe baprincipe nango nzambe apesaka baprincipe tosa ye baprincipe nango ezalaka yamba eloko mokonzi mpe mobikisi baprincipe nango ezalaka linga moninga no ndenge omilingaka baprincipe nango ezalaka na koloba lokuta te mpo na ndeko mosusu baprincipe nango ezalaka lolendo te baprincipe nango ezalaka komikitisa baprincipe nango na kati ya mire ya Jéricho mpo ebukana eza na baprincipe parce que bana Israeli mpe bapesi balobi batourne ayebisa bana Israeli bayebisi nani ayebisa bana Israeli basone trompette babima nango batourne pendant 6 jours ya 7e jour batourne 7 fois après bakosone trompette ntango 7e fois ekoka basone trompette nde lere wana bana Israeli babandi koganga victoire na bango babandi oganga tolongi vie chrétienne eza na baprincipe eza te ke lokolo olali mpongo olamuki nzambe aza kokwa mutu te eza lokolo oyena te fo lobi boya le 7 na 7 heures bomona bamiracle nzambe aza kokwa mutu te ke bosololaki nde okomona bamiracle lere wana non asalaka bamiracle spontané epuis bamiracle nde asala yango lolenge moko te baveugle nyonso bamonaka lolenge moko te bakoka oyo batambola lolenge moko te bibembe oyo asekwisa basekwa lolenge moko te alleluya bien aimé vie spirituelle eza na principe bukana no Jéricho na yo po okota mais pona kobuka Jéricho eza na baprincipe oyo folanda pona kobuka Jéricho eza na baprincipe oyo fosalela pona kobuka Jéricho eza na baprincipe oyo fosimba alleluya ça baprincipe soki monde na mokili kutu baza na baprincipe bolimbisi ndako oyo baprincipe ezalaka 21h moto akoza libanda te na ndako na toliaka na midi toliaka na 18h suka na ndako tozopesa baprincipe bongo nzambo abomo ye mokonzi ordre azanga principe azanga ordre oza na besoin mire ya Jéricho ebukana landa na baprincipe ya nzambe banda nano kolinga ye yamba ye lokola mokonzi mpe mobikisi banda kotalela ye mire no ya Jéricho ezokwea te mpo yo omelangeaka nzambe na banzambe mosusu lelo ye na église na ntongo na midi oke ngambo wana kuna oke na ngambo wana na ntongo na midi oye église mire wana ekokwea te okomonaka baproblème ekoma kolanda yo okoma problématique kosakana te baproblème tout le temps olalaka te soko omeli caché te donc yo fomela mwa caché mpo pongi ezwa yo alleluya bien aimé eza mire ya Jéricho nzambe asalaki butu mpo motu alala pongi na kimia epuis lokola bebe alobi ye akobatela nga lokola nzambe azobatelaka fo nalala na kimia na kolota bandoto malamu na kolala pena pongi lokola bebe lokola mikadi bazobanga kushi bachange kushi ngungi aswa ye te alleluya mais yo pongi na yo na butu ekoma problème olalaka te osaka insomnie ozalaka soki ovandika makanisi eleki oza stressé total donc mpona o stress ekoma camarade bien aimé fo namela nano eloko mpona lala na butu na ngai nalalaka bien te ebutu basala mpona kolala mpona kopema butu eza esika kimia fo kende opema yango basalaki chambre basali mbeto mpo mutunu elala na kimia Jéricho wana mire wana etelemi buka mire wana buka mire ya makambo na mabe mpo ozwa possession na kata Jéricho na yo ozoluka libala no evanda na kimia yo moko na otrompaka mobali na yo otrompaka mwasi na yo
mozo luka kimia eyate eza Jericho buka mire wana ekweya mabala mosusu bakoma bavaa na contrat surtout biso na Europe mabala miso koma obela maladi ya ndeke meme oke na basali na nzambe mabala ebela maladi ya ndeke aye wana oka bububu kaka tifwefwe koya akwei adobima fulufulu mabala moko ezaka na kimia te instabilité eza mingi na kati ya mabala eza Jericho mira Jericho oyo fo buka mama buka mira Jericho kovanda ndako na kimia papa buka mira Jericho kovanda ndako na kimia buka nanu miri wana ekweya kwesa nanu Jericho fo ekweya mira Jericho fo ekweya tangu yango ekokweya nde okokota na kati ozwi bapromese kwesa nanu bomutu na yo bien aimé kwesa lolendo na yo kwesa bomwasi kwesa kimobali kwesa kibongai loba papa na mitiki epa na yo na buki mira Jericho miro fo ekweya kwesa ngo nanu pokota na bapromese soko kwesi mira Jericho bano wana baosuso mutu lelo bakoma esengo na yo soko obuki mira Jericho mobali wana osuso mutu lelo bakoma mobali esengo mwasi wana osuso mutu lelo bakoma mwasi esengo kimia wana oyo oza nango te okozwa kimia mokili ekopesa yo te buka mira Jericho bien aimé mira Jericho eza baproblème mira Jericho eza bonzambe oyo osangisaka mira Jericho eza bilakeli mabe obalakela yo buka ngo nanu alo okozwa possession okozwa possession ntango bani moto na tindika na bomi wi obomi ntango moto ngo ezokende lo biso obandeli koboma do yo babetaka yo chaque jour do yo bunda chaque jour non kenye na précision parce que vie spirituelle eza o ezaka na précision kenye na précision loba non cette fois-ci non nalingi na changer comportement na nga nalingi na changer caractère na nga po mire na nga Jericho ebukana nazobuka mire a Jericho maintenant obuki mire a Jericho kaka yango te mobuki yango tapo okende kozwa possession na baroi na bango na ba vieillard soldat eza lokola ntango yo ozobuka milimo mabe ozokota na possession ya bolamu ozokende mpo kende okanga nyonso parce que ntango yo okanga bango en otage bakokobouge te ntango yo okanga bandemo en otage bakokobouge te mais sikoyo bazosakana no mpo mire wana eza nayo ya kotelema benene buka mire Jericho buka mire Jericho kutana na nzambe na bomoi buka mire Jericho omona esengo na nzambe buka mire Jericho mibuka po okutana nango mosali na nzambe mwana na nzambe o bato bayebi mais ofingisaka nzambe na biso tosalelaka sans le savoir papa koma kolela ata lobi mwana vraiment o caractère nini o mutu nini o mwana nini buka mibuka bien aimé mibuka ndeko na ngai buka mira Jericho lelo ngana yo tobuka mira Jericho yo yebi mira Jericho no eza nini buka ngo buka Jericho ekweya kweisango kweisa bizaeli no wana mabe kweisa ba comportement na yo wana kweisa milimo mabe kweisa misala mabe na yo oyo zaka nango ozoya kosambela mais sorcier ochangeaka te kweisa lolendo no wana osambela konjiko osambelaka te kweisa lokuta bien aimé buka mira Jericho ekweya buka mira Jericho fo ekweya buka mira Jericho ebukana ozosambela nzambe mekobiste matricule 00 ozosambela nzambe escroc spirituel yo kosa kozotala mutu na elongi ozokosa buka ngo eza mira Jericho bien aimé buka miri wana buka ngo buka miri wana ebukana buka mira Jericho kweisa Jericho butwa lelo bele moko banoko mitolobi Jericho na nga eza nini eza ba problème ezolanda nga lelo fo ekweya po nga fona zwa possession to abana nzamba apesa biso pouvoir alors bina pesi pouvoir ya kotambola likolo ya nyoka koto kotambola okomarche likolo ya serpent okomarche likolo ya milimo mabe okomarche likolo ya maladie okomarche likolo ya stérilité okomarche likolo ya maladie incurable okomarche likolo ya célibat okomarche likolo ya milimo mabe yo ndo kotambola likolo nango parce que oza mwana roi des rois bapesa yo pouvoir bien aimé soki pouvoir wana esalaka te parce que mira Jericho ezobarango tobuka mira Jericho bien aimé mira Jericho ekweya po tokota tozwa possession ya ba or na ba diamant tozwa possession ya ba roi wana na ba vieillard soldat na bango buka mira Jericho po yokota
Buka mira Jéricho bien-aimé. Jéricho fue bukana. Cette année 2021, buka Jéricho mira Jéricho na yo. Yo bingai na kokaka. Mabena zo lingana sala oui. Mabena na lingana tika na zo kokate. Bolamu na zo lingana sala na zo kokate. Bien-aimé senga lisungia molimo mo santo. Loba yaka papa to buka na ngana yo Jéricho elongo. Nga moko na koko buka Jéricho te. Soki na vandi na lobina tika sorcellerie na zo kokate. Soki na vandi na lobina tika ko shina batu na kozo kokate. Soki na lobina tika ko escroquerie na zo kokate. Mubandi yo yaza yangate mena kangama na ye. Kokosa bazemi ngai. Vi oyo me nazoko kate naza na posa na tika bien me senga lisungia molimo mo santo aza papa aza wana pona biso akosunga biso senga lisungia molimo mo santo bien aimé ba Jéricho nazoko kate miro nga nazoko kate nalinge kweya kweisa lolendo kweisango. Et puis le lendo qui partait na basali na nzambo sala ba le lendo tina nzambo sala majunda yo ke sala le lendo tina église olobi batu wana basambe la kanzambe nini zotombola mapeka aza capable denka pesi ope mapia longo liango. Alléluia. Quoi il s'amira Jéricho cette nuit? Quoi il s'amira Jéricho tango yo zolanda vidéo oyo? Quoi il s'amira Jéricho bien-aimé? Comportement na yo wana il faut changer. Ce qui les bas les autres pour nous changer. Faut changer. Buka mira Jéricho, eza mire. Oh, faut yo buka eza na ba principe na weza fo landa. So ki otosi ba principe okolonga mire wane kokweya. Alléluia. Buka mira Jéricho bien-aimé. Nzambe na biso aza papa, aza na mawa mingi. Aza kapona ko limbisa epi ko bosana. Alukaka to fungolele motema kota. Buka mira Jéricho motema no wana kanga. Ozo sa musala nzambe mena sorcellerie. Ozo sa musala nzambe mena escroquerie. Ozo sa musala nzambe mena lokuta. Pendant que la Bible dit le père des mensonges c'est diable. Mais yo kosaka. Donc yo faut kosa so kosito du kosaka lesté. Mais ça va pas. Buka mira Jéricho, eza mire. Oh faut yo buka. Eza mire oh yo faut quitter. Eza mire oh yo faut buka. Ngalo tozo buka mira Jéricho ba problème. Buka mira Jéricho ba problème wana elandaka yo. Olobi non cette fois-ci non. Fona buka ngo. Pona kutani na nzambe na bomoy. Bongisa relation na nzambe bien-aimé. Buka mira Jéricho bongisa relation na nzambe. Aza papa aza mwana mutu te po akosa. Azalaka wana pona biso. Tango tokochele liki azake yana na biso. Buka mira Jéricho ba promoza nango. Kota na ba promesse na yo. Osimba ba promesse. Alaka yo libala. Ezo yate. Buka mira Jéricho. Okokota na possession ya libala na yo yondo okokonza. Alléluia. Alaka ki okobota. Oui, aza mwana mutu te po akosa. Achanjaka pe maloba te. Buka mira Jéricho. Okobota bana mama pasa bakoya. Et puis bana kimia obako bano peso esengo. Alakaki yo musala oui buka mira Jéricho okozwa musala wana ya kimi ovandi na kimia nyoso na ngwende alakaki yo bonne santé buka mira Jéricho okokoma bonne santé bolamu nyoso nzamba alakayo oyo eza na kati ya Jéricho ndenge eza barcade fermé ezoluka mire kwe ya poke nozwa possession buka kaka mire wana okota na possession na yo bolamu nzamba alakayo aza mwana mutu te po akosa achangeaka te ate umeli buka mira Jéricho lelo okota na possession ya eloko yo za na ngobese. Alléluia. Tuzo kendo yebisa nzambe ya lola apesa biso makasi. Tobondeli elongo. Éternel des armées totomboli aux nzambe. Papa merci parce que yondo batelaka. Malobano eza bomoy. E yaka pamba te yaka pona kobikisa. Yawe yo yebaki Jéricho mire nini etelemeli biso. Kono na butu lelo to lingi to buka mire oyo. Papa na moment oyo ba onyoso bazolanda vidéo oyo azaki na problème alingi kotika a changer vie. Kolo kutana na yepe mi monisa. Nzambe na bomoy ba onyoso bako changer vie na bango bako buka mire na bango a Jéricho tika bazwa possession ya nyoso bako kutana kati. Kolo bolamu oyo laka bango ekokisama. Yawe kotisa bango na nkembo na yo parce que zoluka ba buka mire po ba kendo zo possession ya ba vieillard soldat na ba roi na ba or na ba diamant nyoso bako kuta kuna nzambe na bomoy. Nazana konzima ete yawe mutu nyoso akobuka mire na Jéricho akuta na bolamu ata tolete Jésus Christ Seigneur bolamu na weza alikona bango molimo mo santu kamba biso sunga biso dans le nom puissant de Jésus Christ notre Seigneur. Amen. Nzamba lola a
pambola biso tozalaki na émission na biso ya temps de victoire toza na chaîne na biso ya YouTube Irene Kosi Maituka TV soko obeti yango koti okokuta biloko eza kuna na kati olobi no mama nayoki ndambu nakoki kozwa nimero neti mosala nyalo banaza na posa nimero akomi yango na publicité boye nakoki kopesa te me ntango obengi ngai na pembeni na kopesa yo oye na 9 rue de la Portier na Saint-Denis okokuta na biso kuna nzambe wana ya lola oyo asalaka bolamu o bolamu nezaka na suka te apambola bino tangu yo zoya oya kokuta na basali na nzambe okoya na sita kimia o ngana bengaka Rehoboth église eza Rehoboth parce que eza sita kimia bisiko kimia oyo zwaka te okozwa kimia okuta na pasteur Irene bokosolola bokoza na mingi koloba parce que soko lingi nzamba sa lo bolamu ngana za témoignage vivant ya nzambe na bomoi bolamu na salelanga eleka tel mebele nzamba lola apambola moko na moko oya kolanda video oyo bolamu ebila bino oya kobuka Jericho na ye akota akende kozwa oyo nzamba bombaki mpona ye tokutani prochaine émission soki ya Yesu azongi te nzambe oya lola apambola bino shalom.